mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Esengo pesa etondi biso lisusu okati ya mitema, bandeko balandi ya Vam Television, mpona kozala lisusu liboso ya baetando na bino na ntina ya kolanda emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi lisusu mpe topesi bino mpenza bambote ya mingi na bisika nyonso iye bozwami. Solo ntango mpe ngonga ekoki oyo wapi toyaka lisusu koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko ya baindo. Tika tosimba babuku na bikomeli mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa mibale na sanza na biso. Tosilaki bongo kokota sanza ya minei, bopemi ya yambo, eleko ya yambo ya mvula ntete, mobu monkama na 33 na kati ya manaka na biso baindo. Tokendaka bongo kobalisa yango na manaka ya bapaya na ntina ya bososola malonga ekoka bongo kozala. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo vendredi le 17 décembre 2021. Kasi bandeko balandi ya Vom Television, ntango nyonso bokomonaka biso liboso ya bitando na bino, ezalaka se na ntina ya kopesa bino manaka na biso baindo. Esengaka na bino kosimba yango malamu malamu. Mokolo mwa lelo, nkenge mwa mibale na sanza ya minei, bopemi ya yambo, eleko ya yambo, mobu monkama na 33. Na nzela ya koyeba yango nde kosunga biso toka kolongola manaka ya bapaya, kasi na ntina ya koyingisa manaka na biso, mpo na nzela ya koyeba manaka na biso nde tokoyeba lisusu mabombami ya mingi ya mingi na kati ya mokili na biso baindo. Solo bandeko bande Vam Television, tosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo. Tokoyaka lisusu kotalisa na bino ba événement du jour. Nde mokolo mwa lelo kolanda bongo manaka bapaya le 17 décembre 1663, tozali bongo kokundola kati na religion africaine mpe na mokili ya baindo bozongi ya mokonzi monene la reine Nzinga, oyo azalaki mokonzi na kati ya royaume ya Matamba Ndongo. Nengwa Nzinga basilaka bongo kozonga na mokili ya molimo mokolo mwa lelo kolanda bongo manaka ya bapaya le 17 décembre 1663. Nde mokolo mwa lelo toli kokundola bongo mibu 358, 358 ans uta bozongi ya Nengwa Nzinga na mokili ya molimo. Nengwa Nzinga, mobundeli ya bolamu ya bonsomi ya baindo. Nyonso wana koyeba masolo yango na kati ya religion africaine na nzela na esongi ya nzela Mfumu Nkusu Nkia Mozala Mpana na Angola, mpo ete bango nde bazali molakisi nzela, si bayaki kolakisa baindo nzela. Nde sika wapi toli koyeba lisusu maye maleka ya bolamu na biso baindo. Babetela biso kaka lisolo ya ba Jeanne d'Arc, babetela biso kaka balisolo ya bango ya batour ya Mangela, ya ba Livingstone, ya bango ya bango kuna, kasi epai na biso babomba. Nzoka biso mpe twali bongo na Nengwa Nzinga, mobundeli ya bolamu mpe bonsomi ya mabele ya baindo. Tika topesa bongo lokumu biso nyonso baindo bisika tozali, mpona kozwa ntango ya kokanisa bozongi ya Nengwa Nzinga na mokili ya molimo. Solo tokosukaka lisusu biso na bino wana te se na kopesa bino to mpe kotalisa bino ba événement maye maleka na kati ya mokolo. Tokoyaka lisusu okati ya mabota na ntina ya kotombela bambotama elamu elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo. Totombeli na bino bomomesano bino banso bambotama elamu. Kimia Mfumu Kimbangu ekoka koyingela lisusu na kati ya bomoi na bino, na ntina ya kobakisela bino mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na bino. Bokosepela totombela bino bambotama elamu na Vom Television, boyeba na kobenga biso na banimero ezali bongo affiché na se etando ya Vom Television avant 48 heures. Bokotisa manaka na bino, tokoyamba yango mpe tokokembela bomomesano na bino manak lokola tokembelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Lisusu totombeli na bino bambotama elamu, bambotukulu ya mbote. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Bambotama elamu, bambotukulu ya mbote. Tika tozonga kuna epai ya Nkumu Ngala, totala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka moko ya lete. Tolanda, tokutani biso na bino na nsima na yango. Eza bizaleli elongobani te. Kozala oyo moyindo azali, azali ye te. Aza ye te. Yango wana tokosenga na bino bandeko boyeba koyoka. Boyeba mpenza oyo babengi koyoka. Mpo lelo soki Tata Mokeli asali ete toyeba masolo ya Nengwa Nzinga, elingi koloba nini? Mpo lelo toye mongo Kongo kokundola Nengwa Nzinga mpo tobetela bango kaka maboko te, kasi mpo bazala ndakisa eye biso tosengeli bongo mpe kolanda na kati ya balongo mpe baye balekelaka biso liboso. Ndakisa ya Nengwa Nzinga ezala na kati na yo. Leki ya Nengwa Nzinga akoti na bokonzi, Ngola Mbali atindi yaya na ye, atindi yaya na ye. Bazala kutu mapasa te lokola nani Rais Kabila mbala mosusu bazalaki ba mapasa Nsimba ye Nzuzi te, mais leki mpenza leki atindi yaya. Yaya alobi te ke koma yo leki oyo akotinda ngai te. Ingeta, tozali bana ya mokonzi, tata na biso roi atiki bokonzi, yo leki okoti na bokonzi mpo yo mwana mobali okoti na bokonzi, okoti na bonkumu. Kasi soki totali malamu, mpo batinda Nengwa Nzinga epai ya leki, batindaka kaka moto oyo aza na makoki ya kokende kokokisa bongo. Seke Nengwa Nzinga na kati ya kokola na ye, akolaki na bakapasite nyonso ya kibokonzi, na bakapasite nyonso ya botosi mpe ya mayele, mpe leki ayebaki soki atindi yaya ekosimba. Alors ntango azokende, boyoka malamu, ntango azokende ake na baninga na ye na bamapinga, mapinga baza kotosa bomoni. E na ntango akei liboso ya baportugais, portugais mondele lolendo, epuis vice roi ya Portugal oyo azalaki bongo gouverneur general Nengwa Nzinga, ntango azokota na bamapinga, balobi aningisi na bamindele, elingi koloba ete bayokaka sango na ye, bayokaka sango na ye na mindele na bayindo baye kotala princesse Nzinga ntango wana. E na ntango aza kodefendre dignité ya mabele na ye, atrahisaki yango te, azalaki na complexe te, azalaki na somo ya mondele te, e alongaki. Tozongisa matondo na equipe technique mobimba ya Vom Television baye basungaki biso mpo tokomela bino kitoko mpenza liboso ya bandako. Tosungamaki na tata Kwaku ya Kalao Maisha elongo na tata Mbala Mantiadila. Mpo na nini te kuna na eteni ya réalisation mpe montage ozalaki na Nkumu Ngala 9 Lumière. Totondi botondi na bino banso basali ya Vom Television, mpe tozongisa lisusu matondo na bino balandi ya Vom Television bozwaki biso na nsima ya ngonga. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo nkenge mwa mibale bopemi ya yambo sanza ya minei mobu monkama na 33. Tika totalisa mpe totombela na bino lisusu kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Tokutani biso na bino na mokolo ya nsona mwa lobi. Botikala malamu na kombo Mfumu Kimbangu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.